Hey, hey, salanga plaisir quoi. Yeah. Ai, nakotala nakotala sitango ebominga papa Edo Amani papa. Ngai nalingaka nanga EHP Media. E ngai nalingaka nanga EHP Media. Ngai nalingaka nanga EHP Media. Mama, ngai nalingaka nanga EHP Media. Ae, EHP Media. Chansi Amani. Pista papa. EHP Media. Ngai nalingaka nanga EHP Media. Ngai nalingaka nanga EHP Media. E ngai nalingaka nanga EHP Media. Voilà, chers internautes, soyez le bienvenu, soyez le bienvenu et mes meilleurs vœux à tous les internautes qui nous suivent à ce net moment. Voilà, donc lelo toza lisusu awa na rubrique na biso, na émission na biso Short News, oyo tolobelaka bino ba news ya Congo, ya mboka. Tolobeli bino durant cette année, hein, donc de janvier jusqu'aujourd'hui le 29 décembre. Bon, je crois bomoni mingi, bomoni bamakambo eleki, hein, tokozwa temps ya rétro. Et lelo tolingaki tolakisa bino quand même ndenge ville na biso ekomi. Vraiment, c'est déplorable, vraiment pasi ya pasi, hein. Votre serviteur, votre orgueilleux serviteur Ekibumba yeyo, vraiment na kati ya EHP Media, EHP Media, et avec notre caméraman Dercy Luyantika, oyo nde tozosala na ye élément oyo. Tozokɔta mpena na ville. Bandeko, botala oyo ekóma ville, Mama Yemo. Côté ya Mama Yemo ekóma ndenge nini? Côté ya hôtel de ville ekóma ndenge nini? Qu'est-ce qui se passe dans cet endroit? Mama Brigitte, Mama BT, Mama BT, vraiment na Allemagne, topesi yo mbote. Papa Edo, papa Edo, mes meilleurs vœux, mes meilleurs vœux. EHP mobimba, vraiment ba bonne année, bonne année oyo Nzambe asaleli biso te na 2016, en tout cas tokozwa yango na 2017, mpo Nzambe akosaka te. Vraiment, donc biso nyonso tu tosepela, mpo tokomi na suka ya mbula. Ebele tozalaki na bango na 2016 bamoni temps oyo te. Vraiment, tokumisa Nzambe, tozwa temps ya koremercier ye. Towelaka baterrasse na bilamba te, bajean bayamba moto te. Tokumisa mpena Nzambe na ntina nango. Voilà, topesi mbote kaka mpe bavœux na biso tozoprésente na notre tonton Papi Musui, tozoprésente bavœux na biso na Talibo Talima, tozoprésente bavœux na biso na famille Bumba mobimba, hein, Sandra Bumba, Diana Bumba, tonton Souke, tonton Désiré na États-Unis, JF na États-Unis, hein, JF vraiment, donc toza ensemble, on est ensemble, y a pas de souci. Babi na biso, together is power. That's why. So ensemble na bino tolanda nanu nini ezosalema na ville ya Kinshasa, ville, hein? Na ville mpenza, ville oyo ya capitale te, mais na ville, endroit mpena administratif ya Kinshasa. Tolanda ensemble, bongo tozonga tout juste après. Merci. Kofumaka bebi. 5 minutes. Même pas, ah, 1 minute 15. Batie na osinga te. Ngai nde nalingi kaka yo nde oyebisanga nalata na nini te. Okakendaka 1 minute. Sala zoom nde baokangisa singa. Singa ekangama lelo te, tokokuta mpe tobimi, toyokuta bakokanga na singa. Chers internautes, nous sommes toujours ensemble. Binomo bouti komona ville na biso, ville na biso na kati ya Kinshasa et puis na kati ya ville administrative. Hein? Donc wana pena place bomoni car wana ya kokangama na kati ya mai wana ezalaki pena donc na hein, tout droit nango porte ya hôtel de ville. Hein? Donc mairie na biso quoi. Voilà, donc vraiment ndenge kaka tolobi na 2016 awa nyonso tout ndeko, place ozali na poto, place ozali partout dans le monde, domaine ozosala, sala yango mpena na sincérité, sala yango bien demandé parce que lobi na lobi okuna, vous pouvez revenir pour travailler na mboka na yo, mpo oservir mboka na yo. Alors soki oapprenaki bien te e ozala mpasi toujours mpo na mboka. Tobimaka mpo tokende koapprendre, lobi toya osoutenir mboka. Tozomona lelo notre premier ministre, monsieur Sami Badibanga, aza diaspora. Ebele mpe bazosala baza badiaspora, mais tozomona kaka neti mwa tungulu tungulu. Donc bazosala mpena ndenge oyo tokanisaka te, ndo ndenge oyo tomonaka na basie mosusu te. Et pourtant il faut komemaka nde oyo bainfluence oyo bomoni kuna, baprocédure, baprincipe oyo bomoni kuna, hein, mwa koyeba nde nini ya koentretenir ville, bamakambo wana, basil te plaît, basil vous plaît oyo boyekoli kuna, bokumbela biso yango. Ata kokumbela, ata soki bokumbi ya matériel te, bokumba ata ya koloba oral, bokumba ata s'il te plaît. Voilà, donc on est aujourd'hui le 29 décembre. Non, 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 nous sommes le 30 décembre. Donc le 30 décembre, nous profitons de l'occasion pour souhaiter ma petite sœur propre Belinda Bumba joyeux anniversaire là où vous êtes, na niveau ya Belgique et na mobali na yo. Bienvenue Makiona, topesi bino ba vœux de meilleur avec. Toute la famille Bumba et topesi bino ba vœux de meilleur. Vraiment tolingi bino mingi, famille Bumba nyonso tout, et puis Bumba, Mireille Bumba, Diana Bumba, Souké, tonton Souké, tonton Désiré, bino nyonso tout, Atou Bumba, hein, Atou Bumba, papa leki pena, topesi yo bambote ya trop, ba vœux de meilleur. Pepe Akunzi, tata mwasi ya moto, Pepe Akunzi mokonzi, hein, ba vœux de meilleur na yo. Pati Bazilepo, hein, Barabi ya mokolo, hein, Barabi ya mokolo, vraiment donc ba vœux de meilleur na yo. Topesi bino nyonso tu. Élysée Bijou Mboma, Élysée, bino basangisaka bino batantine na ngai, hein, Élysée Bijou na Mboma, na Élysée Bijou Mboma, topesi bino ba vœux de meilleur. Léon Mboma, Grave Ngwidi, Ronsard Ngwidi, ba vœux na bino yango wana. Alors tokomi na suka émission na biso. Bino nyonso tu bozwaki temps ya kotala biso. Aristote Kitambala, tobosana yo mpo tozwa zéro. Aristote Kitambala, ba vœux de meilleur na yo. Merci vraiment avec votre contribution oyo osesaka te kobenga biso à tout moment. Obengaka biso, ohésitaka te mpona kosolola na biso makambo etali mosala. Vraiment bacourage ya trop, ndeko na ngai Aristote Kitambala, merci beaucoup. JF na États-Unis, topesi yo mbote. Bongo biso na bino tolobi nde kaka tolobaka ensemble: glory be to God. Sans ye eloko ya te. Bye. Hey, hey, salanga plaisir quoi. Ai, nakotala, nakotala sitango ebominga papa Edo Amani, papa nga nalingaka na nga EHP Media. E ngai nalingaka na nga EHP Media, nga nalingaka na nga EHP Media, mama nga nalingaka na nga EHP Media. Ae, EHP Media, Chansi Amani pista, papa EHP Media, nga nalingaka na nga EHP Media, nga nalingaka na nga EHP Media, nga nalingaka na nga EHP Media.